Chefi ya dila dio muzulu. Limo santo ngonga yemi balesili kobeta to milenge le pambate to kokobanda programme ya mukolomalelo natina na yangonde to sengi nzembo ya batobanso epai ya mama to tata mo tambo sina nzembo na simana yangonde mama selo zola simpinde ya kofungolela biso libonde di ya ibande di. Mama Mwilu Marika Wanganzitani, Mama Mulubili Atango Nyonso, Papa Yayambo, Tozong Silio Matondo, Likolo ya Matondo, Puito Zalin Zambi, Bolingo na yo, Omoni Siango Lisusu Katina Biso Banana yo, Na Mokolo ya Lelo, Mokolo ya Yenga, Mokolo yo Monene, Oye Pesame la Biso, Oyo nzambe upe maka, papa, tuluba nini na ngongo yo papa Simon mba ukiangani, merci. Toye kati na ndakuna yo, papa ndakuna yo ya bule, biso to mikokite. Ya ngwana toko senga kabo limbisi, limbisa biso, nako tala, nako mona, nako yoka, nako simba. Et surtout na makani si papa toko bungaka kasi nzambe na biso to singi epai na yo atana ka mwangunga oyo mokito koti nesika oyo papa bosa nisa biso makambo wana nyonso pesa biso baposa ya mitema na biso kokisela biso papa baposa ya mitema na biso papa Simoki mba onkiangani oyo ya mabelongolaka ya malamu bongisela biso ndenge ezali mawape bolingo na yo pour être biso et lika na biso ezali kake pai na yo to yebi nzambe mosusu te ya mwana papa kanisela biso to sengi kimia na yo ne bandele ya programme na biso tina suka papa to sengi kimia na yo oyo kaka yo lingi nzambe na biso yango esalema kimia papa esika yo zali kuna na RC kimia kuna na mboka nkamba yo liselemi kimia na ba mama ba papa conseiller pe ba mama na biso nzambe na biso nini to koloba to zongi selo merci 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 tikete komo na ekumi sa malelo pe libela libela na komba tata ya mwana pe tata mulimo sans tout rosengela ramanso amen na komo na tata mwana tata limo santo nde tozi mokana mwanzambe pona totanga
lecture ya yambo ndenge zali bo mesanon nde tokotanga yango na mokanda mapusoma 78:1-7 okomo na tata mwana tata limo santo nde toleki na premier tour de chant ndenge zali bo mesanon na biso ko bandana ko rekinde to sukisi na faki Nasengi e tata yakanuki
Lengiye tata Yakanuki obiki sanga Nasengiye tata Yakanuki obiki sanga Tata jambe Uta e bandeli Okela mokili Osala kinga imoto na lolenge na yo Eloko ya talo Na bolingo na yo E tambe Na sengie tata Yakanuki obiki sanga Na sengie tata Yakanuki Tata njambe nanga Yokela ngai mwana na yo Kanisa tata Bolingo yo kela kingai Nasengie tata Yakanuki Sanga Nasengiye Tata Yakanuki Obiki Sanga Tata Jambe Nanga Yokelanga Imwana na yo Kanisa Tata Bolingo yo Kela kingai Nasengiye tata Yakanuki obiki sanga Nasengiye tata Yakanuki obiki sanga Tata njambe nanga Yokelanga imwana na yo Kanisa tata Bolingo yo kela kingai Nasengiye tata Yakanuki obiki sanga Nasengiye tata Yakanuki obiki sanga Tata njambe nanga Yokela ngai mwana na yo Kanisa tata Bolingo yo kela kingai Nasengiye tata Yakanuki obiki sanga Nasengiye tata Yakanuki
tina na mpasi yo ezingi biso kati na mokili na mabota mabiso na lingomba na yango mokumba moye pesa meli na batomi sato na bajen to bengi mama Proceliane na jeteki na ba mama to bengi mama Kengi Mokabo Madeleine ndeya ya liboso na batata nde to sengi na papa Roki Bitumbu ndeboya kotinda mabonde linatina na elekoyo Ensambion kenda ungwa Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à nos tentations, mais délivre-nous du malheur, car c'est à toi qu'appartient le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Biso solo nakoyoka nakoloba nakomona nakotala boni boni to sali banda tongo etanaki yango to sengi subolimi siliboso na yo papa Simo Kimba Nkiangani papa Simo Kimba Nkiangani papa Simo Kimba Nkiangani na ngongoyo eloko nini to kokolo baliboso na yo papa tala na bopito tala na baboloko tala na bandako Papa sandenge na ndenge zingi biso ba malade andenge na ndenge na ba kombo mususu ezali imprononçable papa ikomi na bana na yo mais biso tukobange loko moko te yo lobi ete faites moi confiance bolandanga aveuglement papa na muke otuza komeka to sengi yo papa na mawana yo nyonso pesa biso elonga na ngongo to senga nini tata tala bana bana mingi bazungi sima Papa telimisa bana na yo bazana elembo na yo. Na ope ba yebi yo te, telimisa bango. Nzambe ama wanzamba bolingo. Mingi ako senge zali. Me mayele, na bozuye, na bososu lende zangi. Toko lakisope mokilite. Po pasi ya mokili nyonso, olobela kibiso yango oye koya. Ozako olobela biso nyonso ezo koya. Me, eloko nine zo kanga biso nzela poto shanje. Nzambe ama wanzamba bolingo. Kotala mabena biso te. Dingo bongo la kendika kopola, papa bongo la biso. Parce que banzoto na biso, c'est vrai za maladi, mais milimo na biso eza kutu plus maladi koleka. Na yango papa, o ya kokiko soigne biso eza lika kabeyo. Mukili mobimba, to tiango na maboko na yo. To sengi kimia na yo. Kimia na yo to sengi. Kanisa bana na yo nyoso. Bana na yo nyoso kotikata mokote. Salisa biso, pesa biso mayele. Pesa biso makasi, pesa biso ebundeli,
Potoko kakolonga na mokolo wana. Kimia na yo ezanga suka. Tosengi banda lelo kino suka te. Na bolimu na binu basatu ya bule. Nzambi tata. Mwana pe tata molimo santo tosengi la kamansu. Enta nini wange tuisidi. Do isa watu tanina. Enta nini wange tuisidi. Do isa watu tanina. Mambo mengi matusungidi. Kombo ya tata mwana pe molio monsanto. Nzambe tata Simon Kimbangu kiangani. Kati na yo, tomoni tata kisuloke iloke lo nzambe. Tomoni tata dialungana kiangani nkolo yesu. Tomoni tata diangenda konti ma tata molio monsanto tata. Togoloba nini, togo senga nini na onzambe na biso tata o ebite. Soki totalina no mokili, ya solo, o yonyo suzeko salema, tata uzeko mona. Toko kise total samwe pa inayo pa mbate, yu yebi yangu malamu kole kabiso. Malobano ete, toza makasi na mabondeli, pa mbate barenyo andenge na andenge mabe, ezeko salema. Yu nzambe o kitakati na mokili, o lati loposo moindo, o ezali origini ya moto kati na mokili. Kasi na o yonyo suzeko salema, lo bineti mosika, lelo boyu, lelo oyo boye, ba ekstermine biso nso batu ba indo. Kasi, yo tata Simon Kimbangu kianga ni nzambi, na mawapie bulingona yo, yendo za kubundila biso na ba oyo baza kubundisa biso. Tata, tokoloba nini? Biso nzali bandimi. O kati na biso bandimi, ezana kondisyo epesa imeni ya biso, nde kati na mibeko, na bulingona misala. Oyo pesi na biso, toto sato sale la, poto sepe na yo tata, na mkulu masuka. Tata Simon Kimbangu kianga ni tokoloba susu nini? Oyo nzambi tato ebite, tika ete ozana biso bandali elo kino suka morongo, na tina na mokomoleza mokomoyenga, o epesame na biso, batupote tukumiso na mokili oyu. Yo nzambe tata na nzoto za ikuna na mboka Brazzaville ikuna na kunzo. Kasi na molimo, oza otaa mokili na yu. Tata, kanise la biso moko na moko, soko otali ya biso mabe, bandata ngona pasi na mao. Kanise la biso tana moke, oto saraka unzamona gamalamu, poto sepeano nzambe tate longo na mokomo suka, na kombo ya tata mwana pe mulio monsanto, pasi mugimba mkianga ni to senge la kama emanso. Amen. Ozoa Mikaelu Toma Bonza. Na yango, mokumba yena epesami na papa reverend pasteur Makiese Tumona. Nde batata selo, na bamama selo, to belami pona molulu yango. Thank you.
tout simple. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Nzambi papa ki solo kele lukelo, nzambi papa di alunga na kiangani, nzambi papa di angenda kontima. Beno batatu ba velela, mu papa Simo kimbangu kiangani, nzambi mwanda velela. Papa Simo kimbangu kiangani nzambi. Tuvutu rifunda kia matondo kwa nge nzambi ito, muwamoma utuvangidi, utukebele lumingu la mvimba. Utu neti mulumbu kiki mpasi voto wa longi di akudi ankala kuta kwa beto. Nge vo guluta tombo kakunzwa nzambi kaluende ngi moko mpambako. Idina batata selo ye mama bazie tele kuna kwa banabaku mpasi vo konso kina kitu kubikidi muvana nkailo kwa nge nzambi. Nge mkanda nzambi vo mana otalona idina pe mana utambula nsendo. Utu sengele kimpaki ya kinene mazono kuna kunzulu. Mana matu tu kununi imana matu bakidi papa idio dio bika wasakumuna moko mana mabaveni pasi volumu kyankakato vana jaka wabwingi mudia mudia dibungu dia longo tutatunga beto bankaka peto kele insatu pasi votatu la koko mulongo dia kukantika tu bakidi ko mulumbu kya unu idio dio tuloma katanguza zonza ambi bika wasakumuna moko meto kama yumako twatunga Yerusalemu dia mpae dibundu dia velera. Idio dio papa, saku muna vana ngolo ye ntambu ye malau kwa vana baku buo basadili salukiki. Ebo baveni, ebo vale molo vana. Mungai kuru mufule ki, tuwa tambu lansendo wako mulungu kumuzola kwa ngeise, ye mwana ye tata mwanda velela. Amen. Comme on a tata, moi na tata limo santo, neto belemi pona totanga na mbala ya misato, mokanda mwanzambe. Na baeto zwaki, ibakuna koya na ngonga ya yambote, to salinde rapet, totanga ki nanze mwana bayuda, pou soma 78 en 7, neto le rey 4 na mibeko, na exode 20 en 17. Mokanda mabiso, mwa mokolo malelo, Netozu yango na 1 Jean chapitre 5 3 à 4. Tu rosa la peine à ba référence wana tu repesa tout au long ya matin na biso. Neto tangi na 1 Jean chapitre 5 Verset 3 à 4. Totangi nan komona tata, mwa na tata limo santo. Toto sambela. Muna zola kwange se tata ki solo kele. Nza ambise. Fumetu se Kristo tata di alunga na kiangani. Tata mwa na vele lange tata di angenda kontima. Lumono kene luvweti ni toa tata simone ki man kiangani. Mwa na vele la. Papa loko la ki fweni mpasivo. Watu longila, nkifiti ndomba. Exercice ki mpasi ki kalanga, tela mantua la bana baku benebidimu bia mpila mpila. Kansi tuka mna bantu vovilanga. Wiza vovila muna munu,
fofala kiako selo kiako parce que ma ko mabake fulo tous ces bibinga kamo kuma kiankako tomba kitino kia mazulu tata mwanda velela uizo ko komo beto njantu ko la programme ntukulu mama ko moko manazola kwange se mwana tata mwanda velela ange tata simone ki manki ngani nzambi mwanda velela amen. Na komo na tata mwana pe tateli mo santo lelo ezali mokolo mayenga dimanche le 26 février 2023 totiki banda kuna biso toye nenge totangi kati na nzembo na bayuda totiki banda kuna biso pona nini lelo toye ezali invitation te mais une convocation. Pambate, l'invitation, tu peux les décliner, Roya Naote. Mais une convocation, tu es obligé à Roya. Biso, Toria, comme on l'a dit, nous sommes en convocation. Ce que tu as lu dans le dictionnaire, ton Google, une convocation, c'est-à-dire, au Bengami et pas Emutumo, tu es supérieur, une hiérarchie supérieure. Donc, Biso, Toria, comme on l'a dit, et pas Tatan Zambé, tu es supérieur dans Nyonso. Donc, tu as une convocation na ye. Tu es capable de battre, tu es bien zali nzambe. Oya kela mokili. Yango tu ye. Tu tangi kati na nzambe na bayuda. Tu tambusami na tata nzambe biso na lingomba oyo. Ya lobi lobi ya kala lobi ya sika. Mokana mwa nzambe zali kaka support pona biso pambate. Moto oya pesaka mayele batoba koma mokanda oyo biso tozali na ye longo. Il y a un moment où les gens ont un service seulement de repère seulement. Nous avons eu des gens qui ont été 150. Roi David a Komaki. Roi Salomon a Komaki. Banana Corée. Et puis, au bistro Tangi, au bistro Malolo, ils ont eu un moment où ils ont eu un moment où ils ont Asaf. Mais toyoki batour de champ oyo eleki awa bisope to sandoli njambe na banzembo na biso pamba te banzembo na biso ezali ba cantique inspiré oyo muto a composé te oyo tata nzambe tanga mon likambo atindi na banjelu banjelu ba pesi toyembi yango toyembi biso nyoso to alinison pona ko kumbisa mokolo moye pona ko monisa monene na yango me na nzembo ba yuda oto tangi ya 78 e binini. Tolo ba oyo toyokaki, mae toyokaki na batata na biso. Tote yango na bana na biso, pe ya bana na biso. Nini toyokaki biso? Lingomba oyo bisto zali lelo ko sambela, lingomba oyo etambusami na nzambe. Nzambe azali en permanence. Oyo asala mokili. Amikabolaka na nzoto. Nzambe yango lelo yo azwi nzoto ya Simo Kimbangu Kiangani. Lingomba oyo biso toye lelo nzambe moto atambusaka yango. Mangomba misusu bazali koluka nzambe. Bayepo basambela eme biso toye pa ya nzambe oyo azali na bomoi. Oyo tozali kopalpe, oyo tozali kotouche, oyo tozali komona. Sozai na posa lelo mona ye baiza na Brazzaville na plateau de 15 ba monnie na miso ba ko simba ye différence oyo to mona ki yango to koloba lingomba oyo etambusami na nzambe nzambe yango nani tata Simo Kimbangu oya kela mokili Kimbangu oyo yaki na le 12 septembre 1885 tangwaye asali misala na ye na le 12 octobre 51 atiki biso me apo atika biso alobi na biso nini atiki elaka na mokita na ye papa diangenda ye kaka akotale na boloko alobi basi na bino bazali na mikumba
oya kobota mwana mobali na mokolo wana ngane na kozonga emonani tata Simon Kimba okiangane yende na 15h de l'autre côté na Lubumbashi atiki biso na nkamba elu selemi abotami papa Simon Kimba tango akufi asekwi na le 29 juillet 50 na loa akoko mona na naba kole alobi na bango ete nini lingomba ekotika la moko na mokili munoko moko ngai Kimbango mwana bakongo na kotambusa mokili don oyo toyokaki yango tobasiko lelo yo tata Nzambe oza ekotambusa mokili tozana ye alobi na biso totonga elu selemi tolanda ye aveuglement tosalela ye na solo yango na biso oyo tokoti na oyo esika tozali ya solo bana na bilembo tozali baeli de Dieu moko moko atie makone kati na oyo esika batata na mama tozali bana ya tata Nzambe tozali baponami na pamba te pamba te totiki bandako na biso toye na tina ya pamba te pamba te toye bi Nzambe yango yangwana tokopotaka mbango mokolo mayenga nyonso tu esengo kozala kimbangiste me condition de ezali yangwana na nzoto na ya mibale tata Simon Kimbango oya diangie nda kunti malobi tolanda ye aveuglement me na condition apesi biso mibeko bolingo misala na testament na ye ya le 2 janvier 92 Nzambe tali ko sambela Nzambe ya solo na le 4 janvier 59 na mboka na biso ya RDC pona tozwa kimpwanza fo mondela zonga Colombie Belge esale ke mobulu ezalaki na mboka mobulu esalemaki ebandaki na Fokombele Kimbango quartier Kimbango bakangi batu bayibaki batu basali mobulu leta na tango wana lobi aya solo bakimangi sene basali mobulu papa diangenda kunti mazaliki na mboka Brazzaville Nzambe toliko sambela Nzambe ya solo oyo toyoka kiyango tokoloba alobi na bango ete bokino kotana na baprison nyonso na RDC erona Zaire soki bomoni kimbangiste moko boya bokanga ngai bokata ngai kingo bakendaki batali bamonaki kimbangiste moko te Nzambe alongaka kaka eske lelo oyo toye na le 28 décembre 2022 kotosa papa Simon Kimbango kiangani abengi si biso nyonso toya toya Kimbango topoti mbangu na mokolo wana toyo kiabinini kimbangisa kotosa ka leta kimbangisa kotosa ka leta tomoni yango mpe na mboka na Brazzaville alobi yango akozali kolobela yango papa apesi papa Révérend Mududu alobeli makambo etalemi ya maponami papa alobaki na biso tokotosaka leta batata na bamama papa Simon Kimbango kiangani azali koinstale nouvel ordre spirituel oyo ekotambusa mokili yango tokende tout doucement na invitation na ye ya le 28 décembre 2022 na tina ya maponami eske totosi yango bakimbangiste este totosi yango epesameleki biso na mboka na Europe la France et la Belgique papa alobi tout partira de Paris tala likambo na Nzambe enrôlement ezosalemi na kati na mboka na France kimbangiste baoyo togarda banationalité na biso congolaise est totosi maloba ya mokonzi ya boule soki totosi yango lokumu me baoyo bazali na ma nationalité mosusu
Ndezali bolingo nzambe yemo kwa yebi. Metozi parenthèse wana tina kotosa maeto yoka ki yango toloba. Nzambe oyo azali kotambusa biso alobi na biso etenini totosa leta. Totosa leta pambate ye nzambe akosala kati na leta. Tata Simone Kimon ki anga nine na yebi azali ko instauré nouvel ordre spirituel. Donc, mokili oyo ekotambusama na lolenge ya sika ya kimbangu. Yangana na maeto tangi balobi, oyo toyokaki tolobela bana na biso nini. Lingomba oyo ezali lingomba ya solo. Lingomba oyo yango ekotambusa mokili, ekotika la lingomba moko. Tozali komona kwa liseki mezali bongo, munoko moko. Tokomona kabana na biso, babotami na bamboka oyo, que ce soit en Allemagne, mais bazali koyemba na Kikongo. Donc, qu'on ne l'éveille pas, nzambe a rokosakate. Alobi tako tango e umeli molayi meli kamona nzambe e kosalema. Donc, batatala ba mama, biso batutoyebi, biso batoyebi nzambe yango, oyazali koloba na biso, ouazali ko tinda biso toto saye to salela ye mais tant to tangi na kati na nzembo na bayuda abinini mama na likambo toto samibeko yango etindi biso to leka na exode mais na exode pona to leka na to sengi nzembo na mama mote ya nzembo likeseni na sengi na bino e monana omiso ya bato. Que se ni na singi no bino e monana o miso ma batoli que se ni un deux trois li que se ni na singi no bino e monana o miso ya bato misala mia bino miso peta moli li que se ni limonana likeseni na sengi na bino emonana omiso ya bato misala mia bino miso peta moli likeseni limonana Kimbangu, la kisaya solwe te ojani mondimi, ataba fingi, ataba choni, likeseni, limonana, ataba fingi, ataba choni, likeseni limonana mema mwinda mwayo mondimi ya kimbangu la kisaya solete ojani mondimi ataba fingi ataba choni likeseni limonana ataba fingi ataba choni likeseni limonana sibo fingi beko elikiatoni
mbangu la kisa ya solwete ojali mondimi atabafiki atabachoni likeseni limu Fingi atabachoni likeseni limonana. Merci Maman Longi. Mibeko yangwana ne maman alikambo. L'église kimbangiste force yangwezali kati na mibeko. Yango tomoni tata molimo santo nzambe wazali kotambu sabiso atelemeli kati na mibeko. Ce qui fait la différence avec toutes les églises du monde na biso yango tobi likeseni. Likeseni na mibeko. Mibeko nezali nde mama na likambo. Tolekaki na mbala na sima awa tobaki mibeko ezali connexion spirituelle identique. Lelo, tu as un exemple. Na un cas où tata Njamba apesa ki bandeko. Tu kende ki na kelasi, tu as na chimie. Il y a les métaux. Les métaux, donc, les métaux, parmi les métaux, il y a certains métaux qui ne sont pas conducteurs du courant électrique. Et ba métaux moussous bazali, ba conducteur ya courant électrique. Donc na ba métaux tozali na zinc azali métaux, argent azali métaux, plomb azali métaux, aluminium azali métaux. Mais les bons conducteurs ya courant électrique azali de cuivre. Les lo soto moni mwindi azali kopela awa na bande ko basali électricité. Tozana trois fils. Tozana phase. Tozana naître et tozana terre. Donc, bon conducteur à courant électrique, ezali nini, ezali cuivre. Cuivre ndeye mutale kisaka courant. Mais aluminium alexarane couranté. Plomb alexara couranté. Donc, kimbangiste, photozala, ba bon conducteur ya courant spirituel. Yangwana papa Simone Kimbang qui anga nezali ko telemela. Mubeko. Pambate pona a instauré. Nouvel ordre spirituel eko tambu sa mokili kati na mibeko tozana mois de février oyo papa ki soloke le elombe yende akope sa mibeko eko tambu sa mokili na nkamba elo seli me tuti ko fete. Donc mibeko ezali conducteur ya courant spirituel na pina na biso bakimbangiste pamba te tambu batyo na o esika. So ozali kati na mobe kote okoyiba. Donc ozali kosa la conduction anate. Donc yana papa Simone Kimbang ki ngani azali ko tardé. Azali ko tardé pa manini toko ka kokoma na point wana ya mibeko. Pambate mibeko nde zali nde mama na likambo. Kozanga mobeko ozali muta kokufa. Kozanga mobeko Ozana bolingote. Kozanga mobeko, osala mosalate. Donc, tolobi nini. Lelo mobeko, to intitile yango nini. Ezali, tozali donc conducteur ya courant spirituel. Pambate, sozali ko tamp, ko transmettre courant wanate. Oza kimbangiste te. Pambate kimbangiste a rosombrate moko la mayenga. Kimbangiste a robina rate. Kimbangisa rotio la raté. Kimbangisa rokota na basosete secrète té. Kimbangisa rosoko la bolumbu té. Kimbangisa robini sa rabatu té. Kimbangisa romela ramasanga té. Donc il y a wana cette connexion, cette transmission spirituelle wana. Photos à la nayango. Il y a papa azali ko satélé toujours. Kati na mibeko. Pambate et monani. Baye o bazali ko sambela te batosi mobeko me yonde mutu oyebi yango me ko ikoto sangote ekozala boni boni yangana ekotinda biso to tanga yango kati na baloma tozina ba romain
Tous en mokanda ba Romains chapitre 12, versets 9 à 12. Baloma 12, 9. Et le binabiso boye. Que l'amour soit sans hypocrisie. N'ayez le mal, ayez le mal en horaire. Attachez-vous fortement du bien. Par l'amour fraternel, soyez pleins d'affection les uns les autres. Par honneur aisé des préférences réciproques. Ayez du zèle et non de la paresse. Soyez fervents de l'esprit. Servez le Seigneur. Réjouissez-vous en persévérant. Soyez patients dans l'affliction. Persévérez dans la prière. Au nom du Père et du Saint-Esprit, Torobaxalissus, Natina Nayango, na 1 Corinthiens 3, 1 Corinthiens 3, 1 Corinthiens 3, 16. Natina Namobeko. Ne savez-vous pas que vous êtes les temples de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Donc, tolobi na tina na mobeko, biso bandimi tozali tempelo ya tata Nzambe. Donc, soki totamboli kati na mibeko te, tobebisi tempelo wana. Yangwana tempelo wana, poebe bate, yangwana tango na tango, papa Simone Kimbao Nkiangani, kati na banganga na Nzambe, kati na biso zali kotea na mobeko. Mobeko nde, yango ezali courant spirituel, oyo ezali kotambusa mundimi, na bomo inaye, partout ya azali. Pambate, soki otambusa mina yango te, nde ozali moto na kokufa. Nde tempo la tata Nzambe, et ozali kokufa kati na yo. Donc mobeko nde mama na likambo kimbangiste mobeko mobeko nde mutu nde ekokotisa biso mobeko nde mutu ekokomisa biso monene liboso na ye tata Nzambe pambate ye alingi a instaurer nouvel ordre spirituel wana ezali kati na mibeko pambate na nzembo oyo ebinini biso tokotambusa mokilo yo na lolenge ya sika ya kimbangu bolingo mibeko pe misala yango nde ndakisa ya bandimi donc mobeko batata na bamama soki toti mobeko kati na mabenga nde kozala biso kitoko mingi mais soki totambusi yango ndenge ezali litende pasi nde kozala na biso yango wana yango na kontinita matea na biso ndenge totangi na mokanda na 1 Jean chapitre 5 verset 3-4 ezali kaka kontinite na tina na mobeko nouvel ordre spirituel nalingala ndenge tobiki totangaki yango ezali kitoko mingi koleka tokotanga yango pamba te kolinga Nzambe ezali kobatela mibeko na ye pe mibeko na ye ezali pasi te po moto nyonso oyo azali mwana na Nzambe alongaka mokili pe elonga oyo elongaka mokili ezali kondima na biso donc biso tozali na chance ba tata na ba mama pambate mibeko ezali kopesa mele biso tango nyonso biso tozali na chance wana na mabondele leki awa babini ni mama na likambo za bolingo papa asambeli papa na suka abi na tina na bolingo ya solo biso tozali baponami bakimbangiste emonanaki na mokolo mayenga awa na kondima tozana yango
e monanaki mosalo to salaki mokolo mayenga pambate tozali bana na mibeko tolingi mobeko tosimi mobeko tolingi bolingo tokangani ya mwana totalaki mokolo mayenga moleki awa tosali oyoyo mokili e kamwe pambate toche bolingo liboso Donc, bolingo, yango ezali socle. Soki, tozali na posa, to sala, oyako kamusa koleka mokili kaka mama na likambo, ezali na bolingo. Tokotanga yango pe, kati na mokana manzambe, pona tomi pesana, tomi lendisana. Ezali na 1 Corinthiens 16, 13 à 14. Na komona tata mona tata limo santo. Veillez, demeurez fermes dans la foi, soyez des hommes, fortifiez-vous, que tout ce que vous faites se fasse avec amour. Na lingala elobi na biso boye. Bo kengela, boika, bo pika mamakasi na kondima. Bojala bato na mpiko, pe bojala makasi, bosala makambo yonso na bolingo. E monanaki ya solo, bolingo wana lokolo ezalaki. Na moins de temps, tosali oyo mokili e monaki. Ya wana biso ndenge na lobaki na ebandeli tokoti awa, tozali baponami. Totiki bandako na biso pambate pambate binini, totambusami na nzambe. Nzambe yango apesi biso nini apesi biso mibeko na ye. Biso totosi lelo mokolo mayenga toye. Pamba te ezali kati na mobeko moko kati na lingoma na biso kimbangiste. Mokolo mayenga tosa yango kosa leloko moko te yango biso tosali toye totosi. To kontinye ba tata na ba mama. Likolo nenge babi mobeko na nzambe ezali na yango. Pas cité, c'est-à-dire tobongi sakaka, toyebi esika nini oyo biso na biso, moko moko yebi esika oyo ezali kosala mwa pasi. Esengo na biso ezali kozala biso de l'autre côté. Donc tobongi sakaka. Donc za mama na likambo nini biso tozali bana na mibeko. Mobeko ezali na yango pas cité. Tozali na facilité wana pona tolonga pamate nzambe oyo azali kotambusa mokili yende oyo asala mokili azali kopesa soba secret le 22 février 2022 na kati na mboka Brazzaville papa na maloba na ye alobi ozana mboka Yerusalemi omoni tata na oyo akufa pesi ombote papa bi ah na bimisi secret pona na bimisi secret wana Donc, tata na mama biso pona tokota likolo ezali facile. Toyebi na biso to sala efort wana. Ya mwana mobeko etangameli biso. Ya mwana totange na 1 Jean. Kolinga nzambe ezali kaka kotosa mobeko na ye. Komettre en application. Kolonga ba barrière entre biso. E monisi ke toza na ba barrière te ba tata na ba mama. Na mokolo mayengele kaki. Bolingo kaka maître mon. Pambate, papa alobaka na baye bazalaka avant biso awa. Soki biso bana a Paris, na koriki, to tamboli kat na mebe ko bolingo misala, to komema a Paris na mapeka. Dezayi biso nde bandimi oyo ya kimbangiste na mboka na poto, po papa di angenda alobaki, mundimi na nkamba azali na tentation moko mwen. Mundimi na kinchasa azali na tentation mwen. Mais biso te na mikili oyo eza na opulence matérielle soki toto aussi ba jeune na biso botiki bo occupation boye lobiko ezali botelema na makasi wana na biso batata na ba mama mate nzelo tozali nzela ya solo oyo toyoka ki pa ya batata na biso ya ntoba na bino nzela tolande nzela lobiko
maman a dit comment ni toto ça nde sok les années kati na mibeko yamana papa d'angenda a simplifié ki mokanda moye mwanzambe na biloko misato bolingo mibeko misala donc totambola ndenge ye azali kotinda kaka bolingo kaka bolingo bolingo ndene kati na mibeko nde tokomona nkembo oyo alakeli biso totiki banda kona biso pamba te toyaka moko na mombo pamba te tozali libota batata na ba mama je ne cesse de les rappeler topesami mwa mokumba tozali kotambusa soki likambo ezali batata na ba mama bandimi quel que soit les degrés monande kowana solola na ye tala na yo ki boye aussi lisiango pamba te soki osali yango te nde de l'autre côté passe kozala toyoki na nzembo oyo jeteka yemi na deuxième tour mokolo moko ya passe ezali kozela biso mais ndenge totangi kati na Jean un kolinga nzambe ezali kotosa mibeko na ye donc biso yoka tolingi nzambango toyebi ye donc toza na facilité ya kotosa mibeko na ye toza na facilité ya kosala nyonso malamu ya kobongisa rappel à mokolo malelo batata na ba mama baye bazwi chance te oyo bazongi posa bazonga ndenge na kolobaka mais biso nde tozwi chance yango tokoti awa to saisir occasion yango kati na mibeko mibeko mama na likambo mibeko yangwana tokosenga nzembo lisusu mpona kosilisa na mama mote ya nzembo biso tokotambusa mokili oyo biso tokotambwisa mokili oyo na lolenge ya sika ya kimbangu biso de biso tokotambwisa mokili oyo na lolenge ya sika ya kimbangu mibeko bolingo pe misala yango ndakisa ya bandimi bandimi bango bominakela bomibetola po elaka eno tambwisa mokili oyo na lolenge ya sika ya kimbangu mibeko bolingo pe misala yango ndakisa ya bandimi bandimi banga bomimatela bomibetola poela kaelongana bandimi banga bomimatela bomibetola poela kaelongana ikoleka te ekosalema bandimi banga bomilengele ikoleka te ekosalema bandimi banga bomilengele bolingana moyo kana bojala ndakisa ya kimbangu Kisa ya kimbangu.
ya kimbangu. Eko lekate, eko salema, bandimi mangai. Donc, eko lekate, la katata nzambe, la kelibiso. Nouvel ordre mondial spirituel, wazali ko bongisa. Ta okufino lelo, koyo kapasite pambate de l'autre côté, okomona yango. Baye tu rozo chance, pe na banzoto oyo, tokomona pamate tata nzambe, ako sakate. Ka kande kati, namibe, kobolingo misalande, maman ali kamonde, to suki bongo nan koma na tata, mwana li mosanto, to tel mato bondela. Sambela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Bino li botalian zambe wa bomo bino. De bino li botalian zambe wa bomo. Dengeni ni boko ki makanda ya ye. Bobo sani misala ye alingaka. O mambota maye aponoko. Nzambe uta e bandeli ya koponoko. Yoko li boto kati ya mabota manso. Soki bota mboli na ndenge ya ye. Mwinda mwaye moko ngenge la bino. Bino li bota li nzambe wa bomo. Denge nini boko ki makanda ya ye. Bobo sani misala ye aningaka. O mambota maye aponoko. Nzambe uta e bandeli ya koponoko. Yoko li boto kati ya mabota maso. Soki bota mboli na ndenge ya ye. Mwinda mwaye moko ngenge la bino. Bana banga bobongisa. Lolenge loko ki na bondimi. Tosami beko. Tambola ni elongo na baye na tieni bino. Mwinda mwanga, mongenge la bino. Kimia pe, bojwa yango. Mabota maso, maye bete di boto. Lyo lianzambe wa bomo. Banga bobongisa lolenge loko kina bondimi tosami beko tambola ni elongo na baye na tieni bino mwinda mwanga mongenge la bino kimia pe. Bojwa yango, mabota maso, mayebete liboto, lyo lya nzambe wa bomo. Thank you.
Combo tata mona peta tata mo limo santo paroisse de Paris Saint Denis oyé. Paroisse de Paris Saint Denis oyé. Paroisse de Paris Saint Denis oyé. Na komba tata mona peta tata mo limo santo baninga na kanisi toza na continuité ya ambiance na biso ndenge papa selwate biso yango na mai maleka ki dimanche toza la kula muka papa oyé papa oyé papa oyé. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Tata Simoni Kimbangu Kiangani oye. Kamba oye, Kamba oye, Kamba oye, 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 na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Qui m'a Nesikoyo, Tokomi, Nesiko, Tokobengaka, Parti Social, Epai, Tokoyo Kaka, Basango Yalingomba, Pe Bopesani, Mbote. Pour Namokolo Malelo, il y a le 26 février 2023, Motate Biso, Tomol Toale, Sibiso Bile, Yamolimo, Ezali, Papa Diakrena Biso, Papa Bilungi Edgar. Ye atangi na mikanda miye. Na psaume 78, verset 37. Exode 20, 1 à 17. 1 Jean 5, 3, 4. Pe ba référence au Yazui, na katamate anaye. Romains chapitre 12, verset 9 à 12. 1 Corinthiens 3 à 16, 1 Corinthiens 16, 13 à 14. Tozongeli pour une meilleure compréhension. Psaume 78, verset 37, Exode 20, 1 à 17, 1 Jean chapitre 5, verset 3 à 4. Par référence pour la colonne de Samaté Anaïe, Romains chapitre 12, verset 9 à 12. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16, 1 Corinthiens chapitre 16 verset 13 à 14. Wanande bile ya molimo tole na mokolo malelo ndenge tata mokonda bula kolobaka yango maibate biso malamu nde to bomba peto salela mpwete na mokolo masuka yango nde ekobikisa no paroisse de Paris Saint Denis oye bilombe ya papa oye. Oya salaka na komba tata mwana pe tata molimo santo to sengi ne ba papa pasteur na biso bi pa e bozwami boko akotelema potete kwa kupesa bino mbote faki. Comme tata mona pe tata molimo santo to pesa ba papa pasteur na biso mbote okomba misato ya boule
okombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo merci ya mo papa pasteur Vintaleka tozali ko rappeler pour une opération 3000 francs ya papa 3000 francs ya papa ezali tous les dimanches mais ezali ko pesa passi en principe versement na ezali mensuel tous les mois photo tindaka moko mona biso mouvement mutsu ba na 6 euros mutsu ba na 9 euros ba mama na dirigeant kuna bango ba na problème te mais ba mouvement mutsu na pe ba pesité te ko se retrouver admettons na 69 euros moto tinda yango e kozala te doto zelaka to sangisa mais ils ont pe sa propreté na moto asokipa kana yango le versement na ezali mensuel donc na ba kamusa ba mouvement tome ka ko rappeler bana na biso le kambetali 3000 francs ya papa to yebi misala nini yango ezali ko sala et ça lui coupe sa passe au niveau comptabilité pour un versement na Kinshasa. Douane Zala qui rappelle, nous avons 3000 francs. Neto Bengi, papa, pasteur du Lubenzi, Ale Kaliboso, pour na kosilisa mathématiquement. Na kombo ya tata, moana, petata, molimo Monsanto. Tozali, ko continue na ba salutation. Tosengi, très respectueusement. Na ba tata, ba mama, bana ba koko, ba koko lolo ya banko le bimoni ampasi, to tele mapo na kozwa mbote ya lokumu. Faki. Pesa baninga na biso mbote ya kafu kafu na kombo ya tata mwana pe tata molimo Monsanto. Na kombo ya tata. Tobetara maboko pa tata na mama. Ya mwana molimo Monsanto. Tovanda na biso. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo Monsanto. Ba tata na ba mama. Touti koyoka mateya epesa melibiso mokolo na lelo na papa diacre azalaki très clair très éloquent na mateya naye biso tozali baponami ya tata molimo Monsanto baye oyo ye akitisi na likolo po ete batelemisa lingomba oyo. Baye oyo ye aponi po ete toyebisa mokili mobimba. Monene ya tata molimo Monsanto oyo azali na biso. Mangomba ezali koluka nzambe biso tozali na nzambe tokovanda kana ye. Ezali likambo monene. Poete bango banso miso na bango kozale pa ina biso poete to pesa bango maye oyo to siliko zwa ndenge ya tangi yango na kati na mokanda na psaume 78 ya Azaf. Nous sommes dans cette dimension de la transmission de l'œuvre de papa Simon Kimbango le Saint-Esprit, la transmission des valeurs et des principes qui fondent cette église. Batata ba mama, tozwa kayango, netili sekite. Ba jeune, bozwa ngo lokola lisekite, parce que vous êtes l'espoir de cette église. Ndenge ba mama, bazali ba soutien, batata, ba fondation.
Donc lingomba oyo ezali lingomba oyo ekoki kokata na pamba pamba te po ezali na bansasila ya bengi ya bansasila. Lingomba oyo ezali na bansasila. Nzete ya likemba tango yango ekobimaka ezali kopusana ebimisaka makemba pembeni. Makemba wana soko moni yango ezali à l'image pe na gu ya likemba ya monene. Biso tozali baponami. Esengeli te ezaleli na biso, evandeli na biso, esaleli na biso ezala conforme na tata molimo mosanto. Nokite Zakari ekozala ya biso, nde tokokufa na mabanga. Banda mate ya tina banzembo ya suka, yango ekei vraiment denge moko. Yango wana batata na bamama, soki na mate ya tozuite, ata na banzembo. Toko kakozwa oyo ekopesa makasi na kondima na biso. Bako bwaka kalibanga na nzete oyo ezali na mbuma. Yo kimbangiste ozali mwinda. Yo kimbangiste ozali na elembo. Biso toko kiko rekopie bato ya libanda te. Bato ya libanda ne bako ya epai na biso. Poto la kisabango ndakisa ya sika ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Poto kotambu isa mokili oyo. Eske toko ndimaka yango? Moto soki ami yebite, mwaya yeba valeur na ye zate. Moto ifo ami yeba po a yeba valeur na ye. Kimbangiste, tozali na valeur monene na kati na mokili. Soki tolandi teze, ya papa general, papa, biwini tokomona te, tozali na esika monene ponda kolakisa, ndakisa wana, e lobami na banzembo, eske tozali tozo prendre conscience. Est-ce que tu as ko discerner place na biso? Tango nyonso tokolanda ya libanda toko perdre elembo na biso toko perdre mwinda oyo ezali ko ngenga na kati na biso. Papa diacre azalaki très éloquent posa ya kokende molayi ezali mais soki mate eleki milayi milayi bato bakokanga kasusu eloko moko te. Me mokanda na Apocalypse 3, 11, 12. Po Apocalypse yango ezali suka. Mayu ezali kosala meza na kati wana. Na Apocalypse 3, 12. 3, chapitre 3, verset 11, 12. Malubi na bisonini. Retiens ce que tu as, afin que personne ne prenne ta couronne. Retiens ce que tu as afin que personne ne prenne ta couronne. Bomba oyozali na yango po ete moto azwa victoire na yote, azwa elonga na yote. Kimbangiste, ozali na elembo. Soki olongoli elembo wana, po na kozwa yango lisusu ekozala pasi. Soki tolingi, puisque nous retenons mieux ce qui nous tombe sous les sens. Corbeau, azalaki na fromage na monoko. Wana totangi yango biso banso na kati na kelasi. Na biso bakolo recitation na bana awa poésie. Mais poésie avec un enseignement essentiel. Banyama nyonso bazalaki okumisa ye. Banyama nyonso bazalaki kolinga ye, po na nini ye azalaki na fromage na monoko na ye. Basali nyonso po ete akwesa fromage, mais jamais akwesa kango azalaka toujours au sommet sur le pied de stal. Mais na kati na banyama nyonso nyama moko azalaki wana komo na ye renard. Alobi ndenge ye azalango soko kumisi ye kaka boyete, na kumisa ye poete ako kako loba, ako kako fongola bek na ye, nde ako kwesa yango. Tango a flatte ye, a brosse dans le sens de poil. Korbo a fongola ki monoko, batatala ba mama, fromage e kweyi, renard a zu yango alobi, mon beau monsieur, apprenez que tout flatteur vit au dépens de celui qui l'écoute.
Alors, cette leçon vaut plus qu'un fromage. Satan a kolakisa biso, père Zali kolakisa biso, jeune et adulte, nion soeza na katina mokili, natina ete to bungi sabile mbona biso. Soki to bungi si yango, Satan kokipe yo li sou soute, a kokipe nga ite, akei. Po ete si a longoli oye ya monene, batatana ba mama Adam na Eve, ba zalaki na lika, to landa ta place wana, e zalaki ya monene, pasi ekote la biso, pe biso pasi ekote la biso. Kimbanguiste, retiens ce que tu as, afin que personne ne puisse prendre ta couronne. Poete et longa ezali. Yangwana, batatana ba maman, et sengeli nangai na yoto bate la bolingo mibe komisala. Poete yango ezali et longa na biso. Je vais renchérir toujours nakati na wana. Biso nakati na Saint-Denis, tozali na éthique. Kimbangiste, oyo totanga katango nyonso, oyo to pesaki na biso banso awa, oyo ezali na etambwe sele lingomba depuis 2002. Tango papa sali résolution, asali nyonso wana po ete lingombe tambola, tozali nango biso banso. Etique elobi ezaleli, evandeli, etamboli ya kimbangiste. Jeunes et adultes, et sengeli na biso ko respecter maye papa azali ko pesa biso. Voilà la transmission de l'enseignement qui nous est donné aujourd'hui. Un jeune kimbangiste ne peut pas avoir la barbe, ni l'adulte, tout chrétien kimbangiste ne peut pas avoir la barbe. Nani amona papa Simon Kimbangu ki angani na mandefu. Nani amona ba papa na biso na mandefu, papa ki solokele, papa di alunga na papa di angenda kuntima. Mwana a ressembla kana tata na ye. Donc toko ki kozala na mandefu te, ba responsable ya ba mouvement, je vous interpelle, et j'interpelle encore nenge, ba ninga na biso ya MSSK ba lobi. Moto oya ko yana mandefu ako kota te, Madame de Gillette, Ngamoko na kosomba yango dimanche na porte, il faut se raser. Soki olingi omona yango te koyate, le responsable des mouvements, vous êtes des ecclésiastiques. Ezali na bino ndangisa ya koyebisa mwana oyo aza na mandefu aya na mandefu te. Ba tata na ba maman surtout, bana na biso bakomi kolata ba sili ya milayi. Il y a 14 mètres. Mais ce coup, tu quoi, ya? Mais, tu as dit que tu as un bana, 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 tu as dit Soki okeyi libala somo. Na libi papa pasteur okene ke sou libala te. Parce que soki na moni fo na yakoloba na za sentinelle. Saint-Denis oyé. Saint-Denis oyé. Bilombe ya papa Simon Kimbangu kiangani oyé. Ba tata na ba maman. Ba valeur ya lingomba tokopesa yango kilo. Qu'est-ce que nous transmettons à nos enfants qui sont en train de recopier tout ce qui se passe dans le monde? Et je pense même que ma responsable bazar ko loba memunta ko yoka zate. Oh, mais quoi? Je dois voir la barbe moi. Hein? Tu vois pas ça? Hein? C'est quoi ça? Tango yebio zali mondimi na kati na lingomba da Saint-Denis. Koya na mande fouté, papa Derek, papa Telemana mona yo. Ozali di kunzi, ozali responsable. Soki moto a koti na mande fou, c'est-à-dire yo consentir. Qui ne dit mot consent. Soki mama a ye na sil po ya outa ki li bala. Ako sa l'anda kwa nzame na li banda na chapito. Soki a koti yo kozala konvoke. Na conseil de discipline et de conciliation. Mobeko ezala mobeko. Banda na biso ba pasteur ti na kati na lingomba. Nde na tango wana tokozala bilombe ya solo, bandimi ya solo. Soko ke na mabala na biso, la fête païenne c'est encore mieux.
Donc, to beti encore tambo. Poete, même na bana na biso, bazara na ba valeur na biso. Ba mama oye! Ba mama oye! Bozo banga holobe, hein? Ba mama oye! Oye, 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 soutien de l'église. Tous à la soutien, il y a papa Simon Kimbango qui a gagné pour cette transmission. Batonalibanda, soka monya libongo, yomoko tia kaboye. Et les MSSK, n'importe quoi, yomoko tia nini, t'es sûr que si on trace yango, est-ce qu'on le banamoutou? Yomoko trace yango, pendant que les hommes ont un awa. Bon, n'importe quoi, mais il faut les guisailler parce que, à retourner à Yomoko, pied gauche, pied gauche, pied gauche, et banina banani, et banina banani, et banina banani. Voilà, donc pied gauche, Zalanda Kisa. Pour être yo côté de ma porte, mais si on trace un yomoko, yomoko ça n'a 15 kilos, et au moins, moi, yon le ose l'obésité. Donc, batata la ba maman, vraiment, tous à la nae sengo. Cause à la kimbangiste, les alliés sengo. Mate ya o, les alliés, mate ya pesibiso, la transmission. Nathan, on a kala jamais, comme on a maman na biso, balati ba pantalon. Tosali sana. Bana na biso biso moko kaka tokopesa bango ba conseil papa alobi yango na tango ezali ko ya nzambe apesi mwana etumbu yo moko yo fukami oleki donc nzambe ezali ko sakana lisusu te tokomi na suka les jeunes gardez les valeurs et les principes de l'église ce qui va vous permettre de vous élever parce que Dieu va vous élever. Donc, bah, responsable, bah, mouvement na, à tout niveau. Biso ban soto zala esika moko, pour être to transmettre ma valeur. Oh, ya solo solo, ya papa Simon Kimbangu, na bolingo mibeko pe misala. Voilà, oh, yo to linga yiko baksa na kati na mate ya na biso. To zali na esengo mondene na mokolo na lelo. Ya koyamba kati na biso, baninga na biso, ba ye. Kosangana na biso pelelo toyambi kati na biso papa selo sita ndolumungu Dieu donné yezala kana Toulouse kuna nda kwa nzambe zalite azalai kosambela na ipen lelo yo aye pa ina biso papa tozali na esengo mingi ya koyamba yo na kati ya ndako na yo po ezali ndako na yo tango nyonso okozwa makasi ya kosangana na biso po ete ozali nganga nzambe. Saint-Denis, oye! Oye! Namoni tozali ya kolembo, on dirait dimanche, tosalaki makambu makasi. Bongo lelo, on dirait to beti, allez, to lembi. Saint-Denis, oye! Oye! Yeba appartenance na yo, kozala bilombe, ezali kamonene. Saint-Denis, oye! Oye! Avant, vraiment, na koka koloba, po na koka okende. Po lelo, penza, il faut to défiler na biso. Les lotos défilés, ma maman n'a qui sakata, mais n'a ni yanzambe. Hein? Ah, papa passer m'talobaki, ah, n'ayons ma soumou, te, nandenge ya kitoko. Tosengi na preski. Preski boti la biso li loba, o tozan ango posa. Toyo ka biso banso. Na kombo ya tata mwana pe tata mwali mousante. Bande konanga ba tata ba maman bana ya paroisse à Paris Saint-Denis. Naye na mwali loba mokuse kaka. Na te elike te epaye bozwami. Biso banso tozali malamu. Beto mpe to te ezele fioti. Maloba nanga yezali boye. Na musala oto sala kilobi. Longonya na biso banso. Tika ete papa Simo Kimbangu kiangani haku misama. Tulakisi ete tozali bana baye. Tokokisi adajo e loba kayete misapimita nonde soko la kailongi. To sokola ki elongi ya papa lobi. Tika papa Simo Kimbangu kiangani haku misama. Sula oulete ya mama conseillère. To sali musala munene o ezali ete. To tosi liloba ya papa. To bandeli lisusu paroisse na biso na zero. Nde na yango. Kimia na mabota na biso.
bondeko bolingo topesa papa ndako na ye na 2023 ndenge ye moko asengi yango mapambo liye sopana na mabota na biso tobonga nzoto tobonga molimo tobosa na pete bikateli oye yaka soki to sali yango et ko avancer biso mingi na misala ya ndako kimia na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo biso banso toyoki mongongo ya reverend pasteur paroissial na mosala monene oyo to sala ki toyoki yango na mateya toyoki yango na papa diak na parti social tika eto yamba exhortation ya papa pasteur paroissial oyo atindi epai na biso na effort monene oyo to sala ki oyo yeyokani sango na mokili mobimba te tozalaka vraiment babilombe to yamba exhortation ya papa pasteur paroissial na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana ya molimo mosanto tango toyoki maye papa pasteur apesi avant même to kende na biso na suite ya programme na biso ba tata na ba mama tokoki na biso ko telema pa ezali faki bilombe mokonzi ba kokumisa ka yetango nyonso moto ya longi aza na couronne ba kokumisa ka yetango nyonso sendeni oye jete ki oye bozolo bate hein jete ki oye dirigeant oye kore ki oye afki oye faki oye
Wana izalaki poto accompagné liloba oyo papa pasteur paroissial a pesi. L'union fait toujours la force. Démonstration oyo salamaki awa ezali ya molimo. Tika ete batata ba mama to continue ndengo wana. Po ete omona batu bazali kobimana nzete ya mbongo. Po mona batu bazali kobimana livre ya kala mebimisaka mbongo. Pomo na mbongo ezali kobima pamba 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 pamba. Sendenio ye! Papa le bakito zali poche na ye. Nzambe onzambi tele. Onzambi vovele. To silisi wana na kombo ya tata mwana pe tata molimo Monsanto. Na kosilisa boye. To zali na reunion ya badiakre. Badiak réunion soto bengami na réunion le 13 mars de 15h à 17h. Wanande tolinga kito bakisa yango to silisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo Monsanto. Amen. Na komba tata mwana pe tata molimo Monsanto. Tika Totonda mayetoyoki na papa pasteur na biso na kombo misatu ya bule o kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci.